Mes chers compatriotes, population République démocratique du Congo, nous, les jeunes leaders de la Grande Orientale, la notabilité de la province orientale de Mambré, nous venons en séjour pour se prononcer par rapport à l'appel pathétique qu'a fait notre chef de l'État, président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui est le maire de nous tous, afin de mettre en exergue, de mettre en contribution notre connaissance par rapport à ce que nous appelons ces derniers temps le changement ou la révision constitutionnelle dans notre pays. Heureusement, le chef de l'État a fait un appel, puisque la situation socio-économique de notre pays demande à ce que chaque fils du pays vienne pour contribuer à l'avancement. On ne doit toujours pas être en politique en étant au gouvernement. On peut bel et bien être en politique en suivant les règles, la gestion de la cité. Nous venons pour que nous puissions donner notre contribution, modeste contribution, pour l'avancement de la chose publique. En tant que patriote, né de mère et de père, soucié pour que l'avenir de nos arrière-enfants puisse être positif. En ce qui concerne la réalité politique de notre pays, actuellement il y a une discordance par rapport aux politiques qui sont, n'est-ce pas, le miroir de la population. Des fois, de commun mortel comprend difficilement la situation sociopolitique de notre pays pour l'instant. Nous vivons une époque où notre pays est agressé. Alors quand le pays est agressé, on met les différends à côté afin de donner le maire de nous tous pour, n'est-ce pas, bouter l'ennemi de notre pays hors de notre territoire national. Malheureusement, nous sommes en train de vivre des épisodes, des chapitres qui, n'est-ce pas, tirent ficelle au profit individuel par rapport à nos acteurs politiques. Et nous avons observé pendant beaucoup de temps, et maintenant le temps est arrivé pour que nous puissions éclairer au moins la lanterne de la population congolaise, afin qu'ils puissent être en mesure de comprendre réellement les défauts majeurs qui gangrènent dans nos textes légaux que nous appelons communément la Constitution, qui est, n'est-ce pas, l'orientation de notre pays. En fait, la Constitution de notre pays a été créée par les belligérants, dictée pour que le pays soit réellement balkanisé. Ça m'engage que moi. Premièrement, vous verrez dans l'article 4 de notre Constitution. Article 4 de notre Constitution, veuillez m'excuser puisque je vais parler en bilingue pour que la population réellement comprenne qu'est-ce qui se passe. Article 4 de notre Constitution prévoit à ce que les nouvelles provinces des entités décentralisées peuvent être créées sans pour autant demander l'avis de la population. Puisque le pouvoir en soi émane du peuple. Population nde azali na droit ya kopesa biso ba représentant na bango na kati na chambre ya deux parlements. Azali na droit ya ko voter référendum pour ete likambo songolo pakala oye kozala pona bien na bango bazwa pe litomba na yango. Mais curieusement, il a remarqué na mboka na biso ba politiciens au bazali en mal de positionnement au bazo ça la politique de ventre ba lingi obe ko kotisa nyamu pe ko pesa makanisi na bango ya mabe pona ko buba pe ko kosa population to ko kamba. Okoki nomona na article 4 wana ya constitution na biso elobi ba koki ko kata mboka ko sala démembrement ya mboka ndeka tozalaki na 9 provinces comme ata 26 ata 30 ba tout na motote to la mukana tongo okutika ke no un ministre intérieur alobi ke lelo yo ba kati ba province e komi boyi lokole salamaki biso awa boye na mobu toko tukumi balen jomina motoba tango basalaki découpage territorial na décentralisation. Là je parle que de la province orientale au ngai nazali notable kuna makataki province wana na biteni mine population yoka ngai makambo yo bana ya Kisangani bana ya province orientale boyoka ngai malamu kokaboli bakaboli mboka wana batunaki population à terme côté peuple au pouvoir et au tout ça les ezali pour le peuple
Tongo wane lamuki découpage territorial, décentralisation salami. Bakati, ba district ko ezalaki ya biso ya province orientale, district ya Bazwele, Otwele, Chopo na Bazwele na Ituri, bakaboli yango na Mikanda. Mais kokokuta ba compagnie ya l'état ezali lokola DGDA ezali na kati moyen ba pesa yango pa kabola ko biteli mine ekomi mitelengano. Po bakabola DGI ekomi mitelengano. Po tango bakaboli yango ndengo na kokeno kuta kaka na Kisangani nde gouverneur ezali na 4 provinces mosusu wana esika ya kotia même bureau ya assemblée provinciale ezali te. Mais le col ezalaki urgent na cadre politique motonyo so se krubaki esa mikabe bongo. Nzokande pona kosala likambo boye esengeli bana na mboka nyonso kolekisa yango na référendum bandimi solo tokokabola mboka boye ko kamola na décentralisation pona boye expliquer. Mais personne n'explique cela. Pourquoi? Parce que constitution na biso zalaki taillé sur mesure na bato ba paya mindele. Constitution na biso salamaki bato ba ko signer mikanda wana tina Kigali. Iye tondini bongo. Oui, bien sûr, beaucoup le balabiso le article 220 et le boy to yebi. Mais au Kuta, article 217 kaka na kati na constitution na biso pour population boyeba ke nyamu ezali. Et lobi nini? Nani gouvernement RDC na biso et koki ko kamata ko sala ba traité to ko yokana soki ko signer ba accord pour être biso toza na kimia na mboka na biso to komi pena to koko za na ndingisa ya kopesa ndambo ya souveraineté na biso na ba voisin to kangami na bango lopango pour être kimia toza na kimia nzamba pesa biso mabele na biso ya Congo ya biso yango wana ya wapi ndeleke yo moto ya mokili oya kosala mukanda ya mayele mabe biso to kabola ndambo na souveraineté na biso na ba voisin pour toza na kimia na kanisi tango ya kala tango ya Mobutu ezalaki bongo te souveraineté na biso ezalaki ya kokabate ezalaki oyo soki mopaya alingi akote pa na biso toke kobunda na bango nde bitumba nzokande na kati na ba opérateur politique oyo tozali na bango ya mayele ya mabe bakolia mbongo ya Rwanda bakopesa bango makoki na Rwanda po ete baya kobulunganisa mayele na bapopulation aboy ngai na kanisaki ke article 217 wana bino monite population qui ezali à l'encontre ya volonté populaire ya Congo ya bana ya Congo na kanisi totalaki ya bilili président ya France ayaki awa na kombo ya nani ya Sarkozy alobaki makambo na miso na bato ngai nazalaki awa na kati na palais du peuple alobaki mboka ya Congo ezali mboka ya bato mingi me mayele te mboka ya Rwanda ezali mboka ya bato bazali mokeme mayele koleka tango mosusu pe Congo ekokoza na droit ya kokata ye moko alobaki yango na français kokata mboka ya bato sur le plan géographique existera te pour nzambe nde akataki mindelo mais bakata yango kaka bakabela bandeko ya pembeni to kabola na bango richesse na biso soki to kabola na bango richesse na biso yo monite ke biso na Congo bana mboka bakolia malamu te bapaya baba ndo kabola na biso richesse na biso bato batamboli te lokola bandeko bazana kisasa batamboli te biso bato totamboli na este tomoni ndenge limite ya mboka na biso esuki na Rwanda soko kati na ngambo na Rwanda tali tanga moko ya coltin ezite mais to kambane ma frontière ne balete kaka na mabelebo ça veut dire nzambe alingi mabele la biso bana ya mboka il faut tous la ranger na makanisi ya malamu oza la politicien makambo ya changement constitution etali IDPS te po ngaya on azali moto na IDPS te nazali congolais ezali pona patrimoine national na biso ezali pona intégrité territoriale na biso tokoki kondima tali likambo wana te mboka na biso toza na constitution ya modèle obui yango boni ba politicien ya mayele ya mabe bazali na kati na mboka bakozwa makanisi wana ya mabe po ete ba diembela na sima ya makanisi wana pona kosalaka ko excitaka population na kotambola na ba marche ezali na tina te totalaki ba mususu abo na 2018 balobaki yo bango bazui batuni elakisa mikanda kasi yo elakisi yo ke yo zui bokonzi emonani te mais kotambusa bato ngana kanisa kinde soki bazali na makanisi ya malamu tango boye bazali nde bato ya koloba
boni article 217 elobi makambo ndenge boye biso lokola tozali bato na mayele mabe ya opposition tokamata mayele na biso tobenga bato na mboka bana na mboka tosensibilize bango tokota na armée tokende kobute dehors ennemi ya mboka na biso mais te bango bazali kaka nsima na ke ngai mpe nakoma mokonzi mokonzi ezalaka sacré eutaka na nzambe yango wana omoni mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo atangi mokana ya buku likonzi wana aye komona na kati ke na ba article mosusu ya biso ya constitution ya elobi ke article 4 wana na zongeli yango mba mosusu po elobela biso ke bakoki ko créer ba ville territoire entité décentralisée sans pour autant battu na population yango omonaki na mayele mabe wana batielaki biso mokonzi ya décentralisation azalaki zairwa te congolais te batiaki ye na kati po asala mayele wana yango omonaki mbango na complicité na bamindele bake kokata minembwe kotala na buku likonzi minembwe po ekoma lokola commune il faut bato bazala tuku jomi ekoloba lokola 10 000 personnes mais na minembwe bato bakoki 10 000 personnes te bakomisi ya balimba komisa ngo na makasi ekoma commune yo mona wapi inauguration ya commune babenga ba mikonzi ba généraux ya mindele ba ambassadeur pour bakene ko inaugurer commune mayele mabete ona commune ba inaugurer kaka na ville ezali entité décentralisée na maire de la ville ndi azali patron ya entité décentralisée puisque na loi portant sur la répartition du pouvoir tout le monde a province et qui na ville et qui na district na territoire na chefferie mais ya wapi oyo babengisi mokili mobimba na kanisi bino nyonso bandeko nanga ba Congolais bomonaki na TV mokili mobimba bukani wa uti na États-Unis wa uti wapi ambassadeur ya États-Unis ya France bake Paul bakende ko inaugurer minembwe si mayele mabe heureusement bandeko ya biso tozali na bango na mayele lokola biso awa boy bakene ko telemela yango na kati na parlement babi boni yo yaka awa boy yo boni la kisa biso mokanda nini elobi ke mindembwe ekokoma commune po ekokisi motango na bato te pe bozoko ekije bakene ko tia ba banque ba matela ba makambo nyonso tu po na mayele ya sima soki mikoleleki moke balo bakete biso to so proclamer awa minembwe ekomi indépendant ya biso bandeko batelemelaki yango o bazana makanisi malamu nakati mokonzi mboka pe amonaki solo bana ya Congo se ranger na sima na ngai po to bongisa mboka oyo tozongi kaka na kati na buku likonzi na biso na kati na buku likonzi na biso okeye kokuta mayele mabe etamboli deja liboso moto oyo babengi ye seni o azali indépendant commission indépendant pour être organiser ba élection moto ya kero ko sala mo chef ya seni a bengisi bato to sali ba ponomi salami na suka nango atelemi na TV moto mobimba mandefu na motema a lobby moto a gagné élection yo kombo na ye Félix Antoine Tshisekedi to beti biso so maboko pa oyo bato bakendaki na élection bana ya mboka kaka oyo pe azwi mwana ya mboka to beti maboko sima na yango lobi na lobi abaluka lisusu akei kokende na kokota na zamba po akende kobebisa mboka oyo ya biso akekoloba mokonzi ya mboka azwaki te sikoyo mpona nini lelo oyo mokonzi ya mboka azwi makanisi alobi te natangi buku na likonzi ya mboka na biso buku oyo eza na baanomalie mingi ezali adapté na ndenge ya bokoko pe bomoto na biso babantu te po epa na biso babantu en Afrique centrale biso babantu chef ezalaka sacré ata biso na Afrique te ata tito zongisa yango na Bible okende kokuta moto lokola Moïse moto na Nzambe avant da sika mongo na ba disciple bazaka na se ngomba ya avant kuna likolo ya ngomba po atalaka projection ya avenir atala kuna liboso to kokende ndenge nini ndenge moko Yesu Masia alalaki esika moko na basali na ete ba disciple banoza na se ya kelo sambe kuna po nini asambela ka likolo banoke likolo po atala liboso kuna ekozala ndenge nini ndio moni mokonzi na mboka oyo félicitations nano na yo papa Fachi
na ndenge ozwi initiative wana ya kobenga bana ya mboka bayele biso mayele ya mabete ya kolobaki ote asali kaka mbami bale mbami satu eza te boniko tembo se bato na balabala tango yo ozwi bandeko ya bato ya bana ya bato kotisi bango na kati na balabala bo tambola po kamata mukanda to kokene le 8 to kene kotika na paye la nation mokonzi la mboka a démissionné yo ozwa kite tango yo ozwi te vanda kimia te papa yo ozwi te okobenga na bino bato nyonso bazwi te totanga na pourcentage ya bato nyonso na bakotambola lingomba wana 0,00 0,001 0,000 motu na 0 awoya kobunda na bato azwi pourcentage eleki motuya biso peuple congolais tozali na sima na yo faci beton po topesa yo makasi osala mission oyo eko dédouanier Congo na maboko na bapaya o dédouaner Congo na sphère nationale lelo Congo ba kobeta lisoni ata na poto Congo akomi na niveau ya kokene kobeta Angleterre nzoto na nzoto Congo akomi na niveau ya kobeta bamindele ko gagner 3-1 et salama te biso tolingi kimia eza na mboka na biso bana ya province ya orientale ya démembré nyonso mobimba to telemisa mayele na biso bino boyebi ndenge nini tozalaki kuna na Kisangani ndenge nini barwande banda ko konza biso lelo yo tokomi koloba na Kisangani malamu pona tozwi mona ya mboka oyo azali na makanisi ya malamu pe akutanisi biso tosangana liboke moko tata bo moko mama moko toyeba ya ndenge ya kotala likambo ya constitution ya mboka na biso